bantando balobi kamsusu exemple kaka mabe bandi balobi makeleka mais nous saison signifie ka likambo moko vérité. Merci Makeleka vérité. Bato bayoki yango totangi yango biso pe tomoni na ba YouTube tomoni na ba réseaux sociaux na moi ba paramètres moi ebelé de réponse nangé kozala ba raison nanga paro ekozala na kotala na face oyo natali na liboso natali na sima natali na se natali na liboso mabe papa libita ba congolais bato ba muta mabe ba voisin mususu balingi biso ole basenga ta mbongo ko pesa biso ata 2 millions ata 2 milliards ata 100 millions mais yoka bango okopesa biso 300 km ya politique ba cadeau ezala te lokola ba cadeau d'anniversaire. Merci bandeko banso bozwami lelo na nzela ya itando inene oyo na émission ya ndeko na bino tobengaka libita libongo ebokatu mainda tu na émission da biso tobengaka porte à porte na ye lisusu lelo komona ndeko na biso bomesana komona mpoto meka kobeta sete na masolo ya mboka na biso mpe na makambo était libération ya mboka na biso. Est-ce que Congo il faut lelo ba libérer Congo na bapaya? Est-ce que Congo il faut ça libérer na bana mboka Congo? Est-ce que l'Angola il faut libérer Congo? Est-ce que Mozambique il faut libérer Congo? Est-ce que Gabon il faut libérer Congo? Tout peuple congolais il faut se libérer. Ndenge missionnaire Ngwandaza boko atumba zolo ba biso tango nyonso le peuple se libère. Yango bomoni wabino ndeko libita libongo lelo lisusu na ye na miso to bengaka porte à porte na tambolaki bandeko babite zongela biso na ndeko wana ozwaki biso la fois dernière ozali moko ya bandeko ya pareko otuna mituna oyo pambate ezali peza mituna otobengaka moboko na likambo yango bomoni lelo na lengeli elongo na nzela ya machine le numéro 1 ya radio télévision Bendele ilopoka sosi oyo sala magie pour lelo tokutana su na ndeko na biso oyo tokoyamba sikoyo à tout à l'heure tozali en direct ya radio télévision Bendele. Merci donc la ebisaki bino ke lelo lisusu na une émission tobenga porte à porte bandeko balobi nanga libita zongela ndeko filemo bakele catholique to mona clair pambate ye azali kobeta c'était makasi pe balobi tina na komona ye balobi makeleka c'est la vérité. Makeleka c'est la vérité. Alors yazo la biso bosembo yango zongela na yaki na porte à porte pour na kutana mais yambo na opesa mbote bongo na yebde soki famille yambola mais na opesa mbota komi yambola pambate bandeko biso bazo benga ye makeleka ba biso zo benga ye makeleka to koyeba eske makeleka ezaba komo mibale to eza kombo moko. Bonjour ndeko Makeleka. Bonjour papa Libita. Toyeba Makeleka to Makeleka. Est-ce que ça va combo mibale to eza kombo moko? Merci papa Libita. Matondo mingi nek to kuten so na poko alelo. Nazo pesa vraiment mbote ndemo pesinga mbote ngabe na pesi mbote pe bandeko balani na pe bango mbote. Pona okene noki na mutuya nayo na mutuna nayo. Makeleka na Makeleka ezo signifier loko moko. Mais ils ont dépendre prononciation na école na tribu ça dit na peso exemple ko kutana na besingombe ba manianga balobi makeleka tamsu besingombe pe balobi makeleka mais au moment na batu ya bantando balobi tamsu exemple kaka mabe bandi balobi makeleka mais nous saison signifie ka likambo moko vérité. Merci Makeleka vérité Makeleka pe vérité kaka nyonso balobi ezali obe vérité zokande ngala kanitsaki Makeleka ezelo ko mususu Makeleka ezelo ko mususu zokande ezali loko moko na kanitsaki ezali loko ande to bara moto na moto bazo ko ndenge moko mais ezo différencier biloko mibale moto na moto na moto ils ont ba meaning di ba meaning trois différentes explications na moto ya tout. Oui vous avez raison papa Libita. Merci bana Congo makambo yaki lelo yango ante makambo yaki lelo makambo minene nini ndeko filemo Makeleka balobi makelele ya ba sapatu ya ba mbulumbulu to balobi ba bruit ya botte na frontière ya mboka bana mboka musu ba telemi babi tout ce peuple ba libérer biso na bangolais. Est-ce que peuple congolais il faut doser la libération ya bangolais tout il faut peuple congolais à se libérer et na kati na motuna nanga na lingina yeba
est-ce que Congo kozala libéré na maboko ba Angolais to na maboko ba paya avantage ezali nini pe désavantage ezali nini ndeko Filemon Makeleka. Merci papa Libita mutuna noza kitoko pesa pena profond. Mais lo nga linga na yebisa yo to perdre temps mingi te pamba te yo ebi na télévision tango ngezala ka moke. D'abord na remercier ndenge na yebisa ki la fois passé na makambo tali Congo. Na kukutu ko remercier yo te po yo za congolais nga na congolais mais soki na ko remercier yo eza courage ozo kana volonté oyo mipesa na bomo ina yo na vie na yo otika bokipaso pona kotambola ko yo koluka batu na porte pour mambo teli mambo ya Congo wana ndi vraiment na tondi obotondi so ba congolais nous tous conscience boye et aux amalamu pona mboka na biso papa Libita na kokende na d'abord na réponse na mokuse na pesi réponse sima na kei na explication pourquoi na pesi réponse wana na motuna na yo makelele ya babot bato bayoki yango totangi yango biso pe tomoni na ba YouTube tomoni na ba réseaux sociaux makelele ya babot mais mutuma mama na mutune ezali ete est-ce que Congo est un avantage ba libérer biso na Zimbabwe na Angola to na Zambie to na réponse nanga est un avantage moko te pour na biso ba congolais eza nango likanisi ya malamu te eza un avantage moko te biso ba libérer biso na 21e siècle ba raison yango na lingi na pesa mais d'abord na ba na réponse eza nango na avantage moko te donc eza nango sango ya malamu te na kei na ba raison nanga okopesa nga mwa tango pona kita mo kena mozindo pona komeka kotala mwa ba paramètre mwa ebele do réponse nanga kozala ba raison nanga paro ekozala na kotala na face oyo natali na liboso natali na sima natali na se natali na likolo yango likolo bate na kotala na ba raison nanga na kotala mwa moke du côté historique natali situation actuelle natali moi moke na spiritualité c'est vrai que bato ba rejeta kango mais tokotala yango totali pe côté économie ba bloc ba paramètre na photo tala yango papa Libita pour na ba raison o nga na lobi ke eza na avantage mon côté papa Libita pe ba ndeko ba congolais o bolanda biso papa Libita na kei d'abord sur le plan historique quoi totala moi moke moi histoire ko libérer biso ba ndeko ba congolais to bandeko ba Zaïrois na lingata tuna lo ba Zaïrois parce que ils ont méga osala moi différence entre biso na ba congolais à Brazzaville hein mais so na bi congolais to Brazzaville bandeko congolais to Zaïrois bo zwango kaka normal li bakuka ya munoko ya papa Libita na li totala muke sur le plan historique papa Libita lobi na histoire na biso Congo toza na histoire ya ko libérer biso. Pour nini biso ba Zaïrois to ba congolais tozaka na mémoire mokuse to bosanaka mbango bo papa Libita lobi ba liberaki biso to vandaki tozaki na ba problème entre biso na kati na mboka tozo bunda na makambo teli ya démocratie o tozalaki préparer na ngoti o ba yelaki biso ndengi to te kotanga na mukanda ya papa Honoré Ngwanda la démocratie piégée hein papa Libita la démocratie piégée en Afrique alors tozo bunda po to vandi sango bango batu bayela ki biso yango bazwaki nango temps biso ba préparer biso te mbala moko démocratie za lokwa nzete moko ya munene balingi ba kwesa so bali ba kwesa nzete ya munene ba préparer ka environnement sika nzete on ko kwela pour que bisa batu ba préparer ndenge ko kwela po ko sala ba dégâts mais ba préparer biso te pour ba kwesa nzete moko ya munene démocratie peuple ba yambia on a ndenge na bango tozo bunda nango yebi makamuni memela ki biso à partir ya 1990 poto kota 91 92 ndenge mboka et comment ki na biso yiki bande ko balandi boyebi wana za histoire mboka na biso tout d'un coup to comme en 1996 to yoki mbalmo kuna na est na biso Congo batu moko bazo ya kuna balobi na biso tozo ya ko libérer bino na dictature ya président Mobutu ko zanga ko yeba kozala ba ignorant kozanga information biso nso to acclamango to sauver balingi ba ya kobikisa biso nzokande bazwi moko ya biso congolais na kolinga o ba Congo babengaka Zodiac mfumu kolinga kibokonzi ba utiliser ye moni makambo nyuso ete makambo bazokenanga bato nyuso balingi ngai baza bapaya basuki wana te bapesi ba condition balobi biso tozokende kotika to longa na Mobutu to tia na place
yondo zwa bokonzi mais tala accord to sali yango yo tala contrat en revanche biso il faut to zwa mal ari basenga ta mbongo bato ba muté mabe papa libita ba congolais bato ba muté mabe ba voisin mususu balingi biso ole basenga ta mbongo ko pesa biso ata 2 millions ata 2 milliards ata 100 millions mais yoka bango oko pesa biso 300 km ya portion ya mabele do ba revoir ba frontière na kati accord na bango to bengaka accord de l'Emera papa libita ya on a lobi wa congolais to koza na mémoire mukuse te to bosanaka mbango tellement mambo talo bazo ya ko libérer biso yoka nisi ba Zimbabwe bangolais ba Zambie na ba Rwandais na ba Tanzanie différence ni bango aussi bande ko na biso ya frontière ozola nanga soki bangolais bafandaka na so tolobi bangolais ba bantu lokola biso bongo na Rwanda babantu bazate batoto benga ba utu banani babantu te akasi papa libita ezali kamba ki babantu te alors Laurent Désiré Kabila aral ba te soki na kokoma nanga mokonzi te na préféré na tika na boy pona ki bokonzi andimi batata mpe ba mama andimi asala accord à revoir la frontière à Zaïre, va avancer on a 4 à Zaïre, il y a 300 km. Vu Laurent Désiré Kabila, accord de l'Emera, Batebele bazo ganga, tokufi 12 millions, tokufi 14 millions, tokufi 20 millions, ba Congolais na kufa boyete, bazo ibate ntina ya liwa wane uti wapi, makambo ya ko libérer ba accord. Na politique ba cadeau ezalaka te lokola ba cadeau d'anniversaire. Batata pe ba mama bolandanga. Bakomi na mboka Laurent Désiré Kabila a eu conscience pour sa commune na kiti na bokonzi a changé na ye a dit jamais bango pe barobi lo kwa to sito yokanaki tokotika te talentina ya guerre ozomona lelo est ya Congo et même 12 millions de morts accord de l'Emera libération na bapa soi-disant. Après 20 ans, de 1996, Tilero Tokomi, en 2017, 21 ans, libération et monanité. Mais le lot de découvrir Tokomi Nanini sous occupation. Tokomi na l'occupation. Bato balobi Toko Tikate. Yaki po bazwa mabele bafanda melelo bazwi mabele étendu mobimba ya République démocratique du Congo. Lelo bakomi ko conception Tokomi ko bela Tokomi sous occupé. Oloninga papa libita. Maintenant, les lois sont à Zimbabwe, baye, batombo qui, toliki tu biso tu voudrais qu'on libère Congo, makambozo le kana Congo toza d'accord te. En revanche, bako senga nini. Tango bako ya bako nganza malisusu nde barwande banganza mite, konganza mana bango ekozo encore combien d'années? 20 ans lisusu po. Oyo kutu wana bango na to se débarrasser na bango te. Donc, nous avons tout bouté dehors. Maintenant, nous avons encore combien d'années? 20 à 25 ans. Allez, tu vas nous tous occupés dans Zimbabwe, tous occupés dans Zambie. Si mana yango, bamsusu baroya lisusu, pour toi, on a 9 frontières. Bandeko bobo sanate, Zaïre est entouré de 9 frontières. Chaque pays, sur le bito tanga, na 9 nabiso, à part Congo et Brazzaville, est belé. Bakoti na katina, likopa o yamabe, pour déstabiliser Congo. Nake par exemple la bande ko na biso bangolais makambo elekaki na 1996 na agression ya Zaïre papa libita yo yebi ngote ke bangolais bazaki na kati ndeko yozo landanga yo yebi te ke bangolais bazaki na kati ya agression wana parmi ba agresseur Angola azalaki na kati qui a ouvert la boîte de Pandore en révélant le contenu d'un rapport de l'ONU sur des exactions commises par l'armée rwandaise en RDC entre 1993 et 2003. Oui, c'est à la une du Monde daté de ce matin que vous trouverez encore en kiosque ce matin en province ou à l'étranger. Afrique, l'ONU ne veut pas laisser impunis 10 ans de massacre en RDC. De quoi s'agit-il exactement? Le rapport que vient d'établir le Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme est accablant, principalement pour le Rwanda voisin. En fait, sur près de 600 pages, nous dit Le Monde, version quasi définitive, il écrit des violations, ce rapport décrit les violations les plus graves des droits de l'homme et du droit international humanitaire commises entre mars 1993 et juin 2003 en RDC. Alors derrière l'intitulé du rapport, derrière ce sont des meurtres, des viols, des pillages auxquels ont pris part plusieurs pays de la région et il y a eu des centaines de milliers de morts. Autant de crimes qui ne sont, nous précise Le Monde aujourd'hui, pas
passer en justice. En fait, depuis plusieurs semaines, précise Le Monde, Kigali, la capitale du Rwanda, essaye de bloquer, d'étouffer ce rapport complètement parce que c'est très négatif pour Paul Kagame. Pourquoi c'est très négatif? Parce qu'en fait, donc, les faits imputés remontent à la première guerre en RDC en 96-98. À cette époque-là, beaucoup de camps de réfugiés Hutus sont en RDC et les troupes du Rwanda vont aller sous prétexte de guerre sur place pour les détruire. Alors, et la presse, bien sûr, en RDC, réagit à cette annonce et à la publication de ce rapport. Oui, bien sûr, et pointe du doigt Paul Kagame, le président rwandais. C'est ce que nous dit le journal Le Potentiel. Crime de guerre en RDC, Kagame, le dos au mur. Est-ce la fin de l'état de grâce pour le Rwandais Paul Kagame? D'ores et déjà, nous dit cet analyste, les analystes, justement, pensent qu'il est temps de conjuguer le règne de Paul Kagame au passé, car malgré toutes ces tentatives d'étouffer le rapport du HCDH, il devra répondre de toutes les exactions commises par ses troupes en RDC. Et l'analyste du Potentiel précise, il faut noter ici que le Rwanda n'est pas le seul pays indexé. L'Ouganda, l'Angola, le Burundi, entre autres, sont cités et des faits précis sont expressément mis à leur charge. On va maintenant aller au Liban. Mais le lot Angola, bateau Zaki n'a pas ensemble. Pour agresser Zaïre, le lot n'ingo baluki la bango po asanini, abenga la bango po ayoke libiso bazaïro mawa. Papa Libita. Lobi nango tango agressa qui tanga zaki parmi les agresseurs. Angola atigala ki pambate. Nengi tolo babwe lelo Papa Libita. Angola kaimba tili na maboku na bango to ganga ki awa. Ba filmage salamaki kayembe kei bazongi sango rien tilelo. Pétrole na biso ya soyo tilelo banani baza ko exploitango angolais. Mais Laurent Désiré Kabila o bango ba yaka na ye na ba Rwandais suka nango aportaka bango plainte pour la situation ya pétrole ya soyo. Mais tango mwana oyo aye soit disant Laurent tata na ye abaluki na ye pour y vendre na kibokonti akangi miso habité pour exploiter na bino pétrole. Et bon ce qui lobby siko bango moko ba basali musala soit disant ba libérer biso. Ba libérer biso ka bakena bango ba bengani ba Rwanda bakali bango bazongisa kayemba pétrole na biso bazong bandeko bazongisa kayemba pe bazongiseli biso soyo to bango bakiselo ko mususu wala mituna photo tuna bandeko ba Holanda biso Papa Libita. Alors to kei siko na likambo mususu bazo bara biso un homme fort a comptera d'abord na propre force na ye. Un homme fort. Une nation forte, faut compter d'abord na force na bango moko. Mais Bible zo le belabiso, aide-toi le ciel t'aidera. Mais nzambe mutasali biso Papa Libita. Ko azape na makambu nyonso, mazolo ba aide-toi le ciel t'aidera. Yo moko misalisa simana mo likolo ko salisa yo. Donc bandeko ba congolais bandeko ba zaïrois lelo Papa Libita likambo toza nango toza to comprendre ko ya ko libérer biso ba dégâts nini na ba makambu nini ezo sala biso lelo to comme na problème tozwa conscience to se libérer biso moko. Merci bandeko banso bazo na biso na porte à porte mbangu na biso zali leur ngonga ezo kimisa biso mbangu c'est-à-dire so na comprendre malamu libération wana yoza na d'accord te peut ça va peuple qui ezali mpukazambi c'est-à-dire ezamayele mabendengo to vivaki na 96 pe tozo continuer ko vivre ti lelo o tozo lela lelo ke ba Rwandais ba Ougandais e bandela ki kabwe libérer ba yeko libérer biso ba sauver ezala ki kabwe. Mais après 20 ans lelo to commis sous la terre na se ya mabele sur tous les plans. Papa makele kanali na tout na yo moko lobby ezalaki ba terme sous lobby ezalaki moto asignaki accord wana ezalaki Laurent Désiré Kabila, mais cette fois-ci bateau bazo ya bangolais et ko ba terme sous tant so bazo conscience ba robongisa ba accord na bango ya malamu pote ba signer lokoyo penza ya malamu po lobby tozonga na bozo ba ta ozo kanisa ndengo wa ta musu bateau bazo ya soit disant bateau bazo ya ba armée ya ba pa ya po ba sunga biso ta musu bazo ya na ba changer ma qualité Papa. OK, merci Papa Libita. Mais lo rena ebisa yo na makambo to moni to yoki mutu azo ya na bato wana ezali ndeko na biso moko o azali mwana na biso ya congolais kombo na e syndicat. OK. Mais tangu ya zo ya na bato wana to bato yo ba yoka di na ye pona bango ba vrai congolais
problème na biso bato bazokanisa tozoboya ntango mosusu oyo bozoboya bino bolingi bato te moto aya ye te moto aya bino kopesa bato banationalité oyo te oyo aza 50% ye te 80% ye te il faut to éclairer place wana tozoboya bato te mais problème na biso eza boye papa libita moto mosusu okoza 25% même oza na 0%. Mais ce que nous avons fait dans le Congo, peut aussi dans le Congo. On doit respecter Mibeko ya Congo. On a d'abord un. Et la situation congolaise a traversé le lobby, biso batu ya pareko. Toujours dénoncer l'occupation. Na repère ce exemple. C'est juste parenthèse. Ndeko toujours benga Félix Tshilombo. Hein? Aza 100%. Congolais aza 100% Congolais. Toujours bundisa la personne ya yete to yebanite na to pesa na embote bo ete to na problème nete to kutana na nzela moko te to wela likama mbongo to ya mwasi to ni. Toujours bundisa idéologie na bango. Na situation toujours traverser le lot zanango d'accord te tant que yo mwana mboka toujours pekiso makambo wana yango te. Non, muta 100% Congolais. Mais 100% Congolais mais toujours telemela e pour na idéologie na ye. Maintenant yo mutu ya 25% ou bien 50%. Oye o se joindre na kati to o s'aligner na kati ya idéologie ya bato 100% o tozo bundisa yo to kotika yo. Non, il faut de bundisa. Il faut de bundisa yo. Tozo bundisa nzoto na yote mais idéologie na ozo yela biso pour place yo comme ikotsa déjà toza contre idéologie na et même biso na ba makambo to sentir que même biso na passe le lot c'est tout congolais na bango mo ba comme ko reconnaître balobini de remana randa qui interview ya ndeko Félix Tshilombo balobini alobi makambo so to lobby yango te to kobima complice ça e babaza ja ba complice po bakendeki na dialogue to lobaki bo kende te bakendaki bakendeki na ba élection to lobaki bo kende te baza bapaya baza ba complice to ba complice te ba complice mais aza 100% congolais mais tozo bundisa idéologie na ye maintenant yo mutu ozali mutu ya 25% to ya 50% oye oke komikotisa na sima ya bandeko na biso kutu ba congolais o tozo bundisa idéologie na bango ke na tango oyo etumbo bino bozo bunda yango te oyo ya démocratie oyo ya état de droit yango te. Alors, il y a des tika yo. Pour y avoir 25 ans. Non, de combattre balubi omoni wana za mwana bisa mu Congo, ba Congo balubi no, bino ko butsa batu nyonso aza mu Congo, aza mwana ya papa Dokolo biso to yebi et puis aza héritier ya Dokolo. Yo ko ba ni. Eza protoza makambu toza na ngeza makambu ya ki héritier ya Dokolo te, ki héritier ya Kisombe te, ya Ndombasi te, héritier ya nani te. Makambu toza na ngeza makambu ya mabele ya Congo. OK. Ndeko na biso na tochaza 50% congolais. On dit même azape 50% danois. On dit même ko ok na Danemark a posé pe candidature pas comme président de la République. Déjà na son nom. Mibeko kuna Mibeko pe kuna za bakotala nani ya ko koko na magistrature suprême oya koko za la président. On a d'abord premier élément. Bon on a mboka na biso. Ça dit poste en ya ki président. Eza na mona Mibeko te. Basta ne non bagarre de foot. Na ba église kutu na ba église na kotanga na ba église musute na lina kotanga ba église te. Mais na ba église pour comme leader ya église wana basala Mibeko po o accéder na poste ya chef spirituel to représentant légal ya l'église songolo moko pakala. Il faut batie ba condition boye quelle que soit spiritualité no quelle que soit intelligence na yo mais eko kanga yo Mibeko na soko répondre à ba critères jamais bon visiter ko bakeleka mais bato balobi d'abord to landa qui interview mususu ya ndiko alobi bino to pese ba intention wana bozo ya lobi jamais azo ya pa koma na moto ya mboka ya Congo ye alobi nde akoti na rasop mais bato ne doit pousser ba non au gros à la libérateur makanisi wana bino utu abi ya lobi jamais que na lingi na libérer Congo to na za la président na Congo ya lobi ya moté il paraît ba intention na bino mutu ko ko ba ke ye alingi ya lokola président ya Congo ya lobi nde a rejoindre na rasop ezali ngomba ya ba Félix na ba Moïse Katumbi oyo ba bi bazo linga ba libérer mboka na sima ya Angola eza kitoko soka ko komane président makoti na kata rasop akeko ko se joindre na bato ya rasop alors population ne se na rasop na ye a commis leader a commis parmi ba leader to batambusi ya rasop to lingi ba changer discours poto komanda bango d'accord ba yebisa peuple eza sima na bango ke le Congo est occupé toza sous occupation peuple wana nyonso to lo bana bango munoko moko poto za ba peuple congolais na ki 50% na ye na ki congolais na po tata na za congolais na ki congolais na ye akoyebe place nini akoki kosuka
na kati ya mboka ya tata na ye eza mabe te biso ozoboya bapaya te biso mpe tofaya na kati ya mboka bapaya me tozolanda mibeko ya bamboka oyo do batika kotangelaka biso baexemple ebongo Kingali ebongo Obama o Kingali tosongolo pakala mibeko ya mboka wana et permettre que akoma président Obama totalaki awa a président de la République abimisa certificat na ye parce que ça qui mobeko okoki kozala américain mais pose à la présent il y a les États-Unis d'Amérique il faut botama parmi ba état oyo eza les États-Unis d'Amérique mbotama na yo ozolanda papa libita mbotama na yo maintenant balingai bayeba Obama tango abotamaki état wana ese mikotelaki na kati ya États-Unis d'Amérique to nano emikotelaki te par rapport ya date de naissance na ye donc il fallait Obama azwa certificat na ye batala année na ye ya naissance na année état oyo abotamenaki ekomaki na kati ya États-Unis d'Amérique eza mobeko na bango totali Schwarzenegger awa azalaka autrichien no momoni te ka travailler comme tina niveau ya gouverneur ya état ayebi ke nga na suki awa parce que na mibeko États-Unis naza américain mais ya naturalisation na botamaki na nga libanda donc na mibeko États-Unis na kokoma na magistrat. Merci bandeko kozai na kati ya porte à porte batoyo bazo kanisa te après quoi lingi ba congolais te après quoi lingi bato te bino lingi bato te après quoi zo pesa ba raison na ye toza na cadre après quoi ndeko na biso Philemon Makeleka azo biso mais ndeko Makeleka ni kamuso raté makambo toujours ya Angola wazalaki parmi les agresseurs au ba agressaki Congo mais tant ba yaki même na makambo ko sala élection Angola zaki parmi ya ba comité ba yaki SIAT ya ko organiser il y a une transition pour organiser l'élection dans Boka Congo. C'est-à-dire Angola il faisait partie. Tant que bazo sala makambo wana Kayemba ezaki na Mboka Congo. Ya Congo c'est-à-dire Congo. Bato bazaki na Congo kuna na Kayemba pe ba teneki pa enrôlement. Ba s'enrôler pe. Na ba kemel pe na ba élection pe donc comme ba Congolais. Angola pa zo ba ke Kayemba za ya ba Congolais. Pour nga nazali parmi bato yo comité yo kengela makambo ya élection donc SIAT comité mo batangi ya SIAT mais loko ni sali biloko anyo seliki na miso Angola mais si bango Angola ta makambo si Angola ya ko bato la Kayembe yo abi ko Kayembe même les populations sont déclarées ba biso banda karato zalaka ba congolais mais bala kisi kiloma ou to benga kiloma par la force ba botoli Kayemba po Congo comme nango passoire mutu nyonso alingi akota sala na ye oyo elingi ye oyo alingi kosala babotoli yango bakangi Kayemba par la force mutu aye abotoli yo terrain na yo par la force lobi azongiseli yango te to mutuka no to eloko no lobi aye alingi obundelo akomi ndeko na yo papa libita lobi azongi ndeko yo kanisa Kayemba biso nyonso tolelaki awa ezaki na baane nini ezaki na baane biso nyonso tolelaki Kayemba babotoli Kayemba bakangi Kayemba basali Angola botoli Kayemba est-ce que Angola yoka biso po azongisa lelo Angola lingi biso ngo zongisa biso Kayemba makambo azoya po ya kolibere biso azongisa biso Kayemba azongisa biso so mais mama na likambo nini o babongisi na nkuku oyo Laurent Désiré Kabila salaka na nkuku ba accord ya Lemera na nkuku mais lelo pasi nango ebimi na poisa Angola abongisi ni Bala Congo, une émission de Benga porte à porte, tout ça, de confinement Makeleka, bateau, bateau s'attendre qu'Angola il faut libérer le saut, mais Makeleka lui, Azanango d'accord, Azanango d'accord, ils avaient opinion là, à lui pas maté, tout ce que les Kama, il y a Makambo, il y a Congo, il y a libération, Mpé, sous Angola, Azalaki, parti, to équipe Oyo, tango agresseur, Bayaki na Congo, il n'y a pas Azalaki, il faisait partie na groupe agresseur. Agressé mboka na biso Congo mais lelo bato azo beta tangwa Angola baligi ba libérer Congo yango ndeko Makeleka azo kamwa azo talisa biso ke eza pratiquement possible pas maté Angola akoza la libérateur na biso te ba congolais to se libérer biso moko alors pour to se libérer biso moko ezo senga nini bato balobi ça traîne ezo joa temps ça traîne pour tous se libérer biso mo bala Congo et je sais biso nini ndeko Philemon Makeleka na makambo ya ko se libérer papa libita merci na maloba to koko chaka te ça traîne na sina lobi makambo mbala boni papa libita eloko na yo okobundela yango tina suka ya pema na yo po eza ya yo tina dernier litanga ya makila na yo
ne baloba na français dernier goutte ya sang na yo po eze loko na yo okosede ndenge nini nkolo eloko te azo continuer kobundali kotika te yo nkolo eloko bundi otiki olobi olimbi osa traîne est-ce que zo make sense nde bange balobaka biso nyonso tosi to comprendre na mokili biso nyonso te disons mais na 21e siècle quand même il faut to comprendre que eza na monduki moko te oyo eleki peuple papa libita eza na monduki moko te oyo eleki peuple toza ba sous-homme te ba congolais luka omiyeba méditer omiyeba oza nani na rôle non na kati ya mokili eza nani eza nini pardon mboka na yo Congo rôle nango nini congolais oza nani congolais le conflit bakega mais quand ça biso côté spiritualité pour le baki tozo zwa makambo okala na kati na bonzoto l'économie tozo tia kutu maelete na côté spiritualité pe tozo tia maelete alors pour na yo congolais to na kati netumbo so to landa na spiritualité na papa libita congolais famille baza nani congolais azali tata pe mama ya mabota nyonso ya planète Terre c'est congolais tata pe mama ya mabota nyonso ya planète Terre na bato to benga batu mutu tout bauti na congolais famille yeba congolais c'est un pays stratégique c'est un pays qui regorge tout sur le plan économique, c'est-à-dire armazé ya mokili mobimba ezali Congo. Congolais faut ayeba biloko wana, ani comprendre, ani yeba, ani sosola ngana za nani, mboka nange za nini, role nini mboka nange za pona mokili. Role nini na ko jouer na kati na mokili oyo. Papa Libita. Le 10 septembre 1921. Papa Soumbanga Zolba boko zo indépendance, le Congo sera libre. Mais période où il y a l'indépendance du Congo et à l'Afrique, il faut qu'il y ait une période, une longue période, pour que le peuple Congo acquiert la maturité. Depuis l'indépendance de 1960, les autres communes ont combien 50 quelque chose l'année. Est-ce que une longue période de papa Soumbanga Lobaki et ce coquille tournant de coquille maturité aussi to zuango tournant to zuité pour le loto se traiter car le quoi to ba sous-homme le quoi to ba tout toujours to vivre dans l'aliénation mentale ba ko libérer biso toujours na complexe Amérique à lobinini France à lobinini Belgique à lobinini ambassadeur à France à yake pa na biso ba fonctionnaire ba fonctionnaire ya ministère affaires étrangères. Dans le 21e siècle, papa Libita, une longue période où papa Simon Kimbango Lobaki, que tu reçois maturité, mais moi je pense l'air c'est coquille. Mais pour toi, c'est que toi, peuple mature, papa Libita, moutou aza mature, nanda kunae, aïba ko résoudre, ko traiter ba problème, na kati nanda kunae, lorsqu'il y a un problème, yena moi ce n'est ton abanane, fois ça la makasi. À résoudre les problèmes, moi na kati na libota na kati na famille. Ozola ndanga bakobenga c'est non mature. Mba promesse ngaraté wana un. Ce que tumbe yele na kati na ndaku akobandana nu kobunda yemoko na kati na ndaku na ce que tumbale c'est un niveau na été bafoisé ba oya ko pesa maboko ba lobate. Tant le voisin na biso yo likambo comme le to ya ko pesa maboko. Mais faut batala d'abord effort oye azo sala parmi ya par rapport ya combat oyo ya zo bunda. Si vous biso congolais, tant que tu comprends que dans le 21e siècle, il faut te compter. Ah, américain, ah, biso to kokana, biso te contre américain, mais Amérique, soit que chèque na Somalie, Amérique to ben Amérique, soit que chèque na peuple somalien, même na Vietnam, papa Libita, merci. Et nous on est ça là, un grand peuple local là, le Congolais, tous kokako zala ensemble était. Tout de suite, on comprend que ma Cameroun est solo, ba Rwandais bango, ba Ougandais bango, tozo mona bango. Et ça c'est ma Cameroun bomba maté. Et là on est aux ça là que tout comme ali loba, mon côté imito loba, tout télé ma biso no so, tout tombe na mitu na biso poto bim sabato ba bima libanda. Papa Libita, pourquoi tozo kokoma? Ah l'Amérique, ah la Belgique, ah toko kokana biso te, biso toza batu, tout toza batu te. Alors que na uti koloba biso nde batu ya liboso, biso ba Congolais. Non, les Congolais. Tata pe maman ya mabota. Ndenge tozo linga koyeba rolo mboka na biso ko jouer tout exalité pour jouer du côté spirituel, du côté politique, du côté scientifique.
invention oyo kosimba mokili na mikolo ezoya eza Congo. Balobi na mikolo ezoya mokili kozala na problème mai Congo. Bon, soki lelo ba libérer biso. Bato ba ko libérer biso ba ko benga na bango ba ko kende. Na ko pesa ko exemple papa libita. Soki bande kotangu bato ba yaki oswa disa ba ko libérer biso. Papa libita. Bato a deuxième république. Okazita ba kende ki nyoso ba kende ki ndenge mo continue biso avanda ki na enye alobi ete na se concentrer na na ko combat livre. Tu bi ba msuto kotanga ba kombo ate si ba kende ko bongo mamindu ki po ba zonga mbango. Bokati ba Rwandais oyo soki ba bimi na Uganda ba Uganda ba benga ni bango ba kei biso peuple congolais. Tozwi conscience te ya ko yeba ko kengela pe ko batela lo pango na biso malamu. Papa libita. Ba kozonga te ba kozonga. Ah merci papa. Merci bana Congo, tozo pusana seko pusana makambo etali mboka na biso Congo. Bana Congo, Congo lelo ezo senga ba libérer yango te. Congo ezo senga bana Congo ba se libérer bango moko ndenge ndeko filmo makele ka zoloba. Mais longo nyozo sala na lingina yeba. Tozo kana na masolo ya ndeko syndic Dokolo. Aza congolais. Situation l'union se va na Congo ya occupation, c'est presque 20 ans lelo. Silence nini bazaki na moto aza na mungu ya mboka na ye bazo bomba bato bakamamine mine zo salama Congo azomona ba fausse commune kuto ko bate ti lelo ba 20 ans à 8 ans nyonso ay ko bibara siko pona ni eza azomona eza est-ce que kamoza na sima parce que azomona dynastie na bango pe kuna na Angola pamba te kuna pe na Angola yeke zali parce que dynastie kuna lingo koya ba récupérer Congo. Bazonga système de la dynastie pourquoi 20 ans moi na Congo fils ya Congo na makamamine mine tozui metanga bimisi moto alobité na kena rasop poto kenda rassemblement poto kenda kozwa pouvoir ko ezana kat na mboka Congo azo zanza sima ba Moïse Katumbi mayibi sikani Moïse Katumbi a utaki aibi musala ni Moïse Katumbi a salaki pourquoi kubima na après 20 ans de souffrance à Congo. Mais azali kaka na côté oyo biso bana mboka tozote bato bindo côté wana zo sa musala mapaya et donc nizo bon papa libita mutuna no za malamu to sito koli papa libita miso na biso commission to tali kola mesa to moni vert to komi na pocha to liko to ba me bongo na sa mesi lo ngoni ezali ko makambo ko ko zanga te o etindi le lwa telema bongo lobi a telema kite pona makambo ko zala nango o eza na sa mesa miso de le loto yebango te lobi to ko yeba yango kaka. Mais na lelo problème na biso soki ya ke kokota na bato ya rasop aye ba ete biso ba vrai congolais auto comprendre situation ya mboka na biso tozo telemela rasop même ba bandeko na biso propre ba congolais 100% mais tozo telemela bango poto loba idéologie na bango eza mabe etumbo bazo bunda yango te sengeli to bunda na situation oyo tozana yango donc soka ke kokota kat na bango au moins lelo loko message to pesa to ko telemela ye. Mais makambo yo ebomba minase ay bagaki ekoye banaka toyebaka te un jour que toyo ba makamba ba corde ya limera to moneka musaza ko sepela comme président de la République mais souka ngo peuple congolais toyo koyeba pas comme président eloko ni na pe a sacrifier aki eloko ni apesa donc tokoyeba papa libita souka za vrai zairo même na bangolais o bali basalite bangolais ba bosana te ba bosana pas itu tite soki papa libita soki Angola et guerre sila qui me sila et bazwaka guerre sila qui c'est un zaïro ta silsa guerre ah non ah mais ouais papa libita parce que oui ça veut dire oui papa libita guerre ya Angola papa libita na minduki bakoka ko silisa ngote ah bon nazolo bana na biso aussi guerre Angola na minduki bakoka ko silisa ngote guerre Angola papa diange na mutasilisa ngula parenthèse bon kanga président Eduardo na 1989 akendaki pa ya président azwaki batoli na ye pa ya président ba conseil pa président Denis Sassou Nguesso président Denis Sassou Nguesso muta pesi e conseil kende ko plaider cause ya ngolé pa ya papa Diangenda président Eduardo ezala ba YouTube abengisa papa Diangenda na Angola atinda jet privé na ye avion na ye o ya tambola na 89 pour ko papa Diangenda ekotisa na Angola pour senga ye kimé Angola le roi du Tumba ya Edouard et Savi pe azako ngulu ma papa libita makamna zolo bano illusion te l'histoire vraie papa Diangenda koma mbala moko ba memi place Edouard na résidence à Edouard papa Diangenda pesa deux conditions Savi pe azon ngulu ma mais papa Diangenda lobi na Edouard na lobi na e soko lingi guerre angolais si là
condition liboso bala. Deuxième condition, ko somba lisusu mindu kite. À bala. Et puis à somba lisusu mindu kite, mais ça vient plus vivant. Ça vient plus vivant. Ça vit bakangi presque angolais. Ça vit presque angolais nous na maboko na part Luanda na maboko mike mike. Mais papa diangé. Alobi na eko somba lisusu mundu kite pe bala. Azaki marié de bala. Azaki marié te Edouard de Soka bala c'est papa diangé na mutabali saïd. Tango papa diangé tiki njoto pona susi posa Edouard ezaki kora papa diangé atinda avi kitali boso na Angola c'est présent Mobutu mutabaki non. Nazo tinda avion bana moko ana Kinshasa. Makambo wana na okosa ote papa papa Libita. Alors sima ya makamu nyuso na masolo na bango papa diangenda telema alaki si kosima lataki na pantalon lataki. Alobi mon fils tala kasaka na lati. Tala eza na poche. Ata ça na pantalon na veste nyuso eza na poche. Et lingo da ça été bateau yo. Ba yaka ko salisa bino bino ke lukali salisi en revanche pour pesa quelque chose mais ngana yaki na poche te na ebilamba ngana lati poche za te lingo da ça na yeko senga yo mbongo te angolais zo ke kenya bala pe ko somba mindu pe ko somba mwinsusu ko somba lisusu mindu kite ozona na papa Libita ti ndenge faire guerre angolais ti ndenge faire guerre angolais aussi Nzamba asali na ndenge asali na ndenge na ye ndenge asalaka papa Libita guerre angolais aussi makambo nazoloba no aventure te lisolo mpe ya nzela te bato baolanda biso na bilili oyo bayebi baocomprendre ke makambo mwana wana azoloba eza ya solo. Merci bana Congo émission. Donc papa Libita parlo pour clôturer bangolais bakoza na ingratitude vis-à-vis na biso te même na makambo basala lobi po bango bakota na sima baronde bazwa minduki po ba agresser Zaïre bako sala ngoti. Mais bon ça parce que Zaïre à l'époque bino vous avez soutenir Savimbi na sima Amérique pour beaucoup sa minduki pas non. OK pas importe. Biso tondo soutenir Savimbi pas importe. Mon moins asa grand politicien ba yebi système nini oyo mokile bande ko tambola na deux blocs. Donc bloc soviétique mais voilà bloc soviétique. Donc so total balo bitumba ko zaki Amérique. Il y a Zaïre Angola te biso kaka esika banzoko ba mibale bazo bunda matiti mtezo futa. Alors ya mona fo mo en Afrique to lamuka to bandi ko kende vers makambo mususu lelo. Il faut peuple africain to lamuka. Est-ce que étant politicien bango nangola makambo yo biba yebi yango guerre ezaki ya Zaïre na Angola te mais ezaki guerre ya les deux blocs comme dans au bunda mais après bango bazongi camarade na Amérique mais na biso balingi ennemi voilà guerre na bango silindeni kasi tango bloc de l'Est Kuwait tango mir rebelle le Kuwait ba yebi makambo nyoso. Peuple noir, peuple africain, marionnette américain, de Santos Kuna marionnette soviétique. Donc peuple vous foutu à peuple africain vous foutu à makambo nyos. Les lots de bando sont kaka l'Amérique. Les lots Angola que ça la camarade na l'Amérique pour y roboma basaïrois. Mais tu solitaire. Tu solitaire. Basaïrois to tele matolo badilo ba moko ça na munduki mon côté. Oh yo et l'équipe peuple zate peuple congolais ceux qui ont télémi biso nyonso na Kinshasa toza peuple na 12 millions la population ceux qui 15 14 12 et ata 7 millions sont au télémi 7 millions belé ata ku 2 millions sont au télémi toko benga na bato et les autres reçoivent conscience to benga ne libango ndengini ata to sala kibo alors faut peuple na biso mena azwa éducation ya malamu pourquoi to ba ba poto ba batela mboko na biso voilà papa Libita. Merci bana Congo na banzi to lukazu papa makele kamiko bizuzu ngonga na biso zo kibala biso penza mbangu ezo kela so mbangu mais toyoki molulu monene zali na mboka Belgique na côté avant kende na Bruxelles molulu monene zali kuna bobengisi ba groupe de pression nyonso ba résistant nyonso ya mokili bobi bolibisi ba ya bokutana atelier ya réflexion zali. Monsieur Dorion Bandalobi, bala nyonso ya Congo, bazala makila ya Congo, o bali ko défendre le Congo pour de tia makambo nyonso en marche pour la soulèvement populaire to kutana le 10 juin. Mais quand on gagne pesi ka titre mais nini bozo lengela nini bozo bongisa nini révolution ça va partout ça mais nini bini bozo bongisa est-ce que révolution il faut bongisa papa d'abord papa Libita nene biso ke ko benga mwana ya Congo
ko benga manyoso eza soki ya kolia teza ya likambo do faut pour ça tam so bazo bengi so pona kolia na yo intérêt na yo tam so likambo faut kendo sa nini oyo kango wana kibantu ko benga manyoso so ko za likambo kolia te likambo ezali ya mibale papa libita soulèvement populaire ba bongisaka yango balengelaka yango eloko ko déclencher on des aka spontanément mais il faut bongisa yango ya na cerveau ya peuple il faut bongisa donc bana ya Congo to ya epele oyo bo yebiti na ya likambo oyo bo comprendre situation ya Congo esengeli to loba mongongo moko bo ya to pesa na makanisi kotikala na kona yo te na makanisi na yo kotikala na kona okuna te na makanisi na yo bo ya le 10 juin biso nyoso to kutana na Bruxelles to pesa makanisi bino na kwena bino makanisi ni bozalaka nango ekoko sunga bino na kwena bino makanisi ni bozalaka to pesa na mato yoka na cette fois-ci bana na Congo bakomi ko banga po bana na Congo bakomi ko benga na po bamicha esika moko enzambe wa pesa ka biso Congo posa na yezalaka ndengwana to miche esika moko tolo balikambo moko akoyoka biso pa osalisa biso. Merci à Oyoka Biso pe a Kosal Sabiso bana Congo boyoki le 10 juin ezali peza ko benga ma monene bande ko na Allemagne bozangate bande ko na Danemark kuna bino banso ba Thierry le commando ba mama Tungisa bande ko Nzapa na Amerika bozangate na Canada et pa bozali bino banso peza bande ko na Afrique du Sud petit dangai coucou mama Bena soki occasion ezali boya mbangu pambate ezali makambo ya mboka Congo na Suisse bozangate na Portugal na Espagne bino baso sika ba Congolais bozali boya po na makambo ya mboka Congo pona kobisa Congo esengeli biso to sangana esika moko lokola moto moko bato bazo linga ba boma Congo bazo sangana bongo biso bato to bisa Congo to sangana te papa makeleka na bité sozali boloba suka otala caméra oloba loba ya suka bongo to tika émission la mission le bongo to luka moto mususu malombo ka pa makele. Merci papa Libita da pourquoi lelo maloba nga suka ko za la peuple congolais tozali peuple lokola ba peuple nyonso toza ba sous-homme te tozali batu oyo esalamaki na Somalie toko sala ngo na mboka na biso mais seulement tozwa conscience tomiyeba toza banani toyeba mboka na biso eza nini tozwa conscience po makambo ezali na biso kosikoloka mboka te mais lobi tant to kosikola mboka koyeba ko batela mboka et bon so tozwi conscience wana te tant to kosikola mboka to zongisu na kati na distraction ba kozonga ba koboto na biso so mboka lero to ke luka banani baya po baya ko libérer biso ngo malamu nde to yeba ko batela mboka pe to yeba ko bundela ngo na tango nyoso mungu na kolinga ko meka akobanga ba congolais basi bazwa conscience mboka na biso ezo senga makamba ba dialogue te ezo senga boye te état de droit eza makamba lelo te mboka na biso lelo ezali to benga na bapaya ba congolais to vendre sika moko to solo la makambo ya mboka na biso donc le 10 juin to kutana ba congolais to zwa conscience to tika peuple ya makasi un peuple mire a comptera d'abord la propre force na yemoko un homme mire un homme fort a comptera na force na yemoko biso toza batuto toza batute wana de loba na peso ke no kokanisa biso toza batuto toza batute pour na 21e siècle to continuer na raisonnement ya aliénation mentale na raisonnement ya le quoi to ba sous-homme toza batute l'air c'est kokaki o ezatango na yo to la mukana pongi. Merci Ndeko Flemon Makeleka to la mukana pongi zake émission Ndeko na bino libitali bongo eboka tuma indatu na simezaki yeme les magiciens ilopoka sosi mambe elongo na bentemo pe na le vrai mwana mboka le vrai patriote Fani Nzongo banso bazali ko simba masini kuna esika bisala makasi ezali ko salama bana Congo le 10 juin tozangate biso banso mama Clarisse tozangate mama Ngimbi tozangate ba mama banso balandaka biso et maman Soleil maman Annette bino banso bozangate na bosanité ba mama na biso ya Belgique bozala wana ebele ba mama Maureen ba mama Maggie bino banso ba mama ya France bozangate Fabrice kozangate petit danga Fabrice na kati na Bruxelles bozala wana pa bate tokoya na kati na mboka wana esika tokokanga makambo ya révolution William Avedila bozangate Ndeko Luzolo bino banso tozala wana esika moko mpoto kanga lionge na biso liboke na biso o lobi to kosala poto sikola mboka na biso ingeta
Merci bandeko banso bazwami en direct ya radio télévision Bendele nandeko na bino libita libongo bokatu menda tout émission to bengaka porte à porte ezali moko émission na bino boyebi na tambola kalokola témoin de Jéhovah koluka bato koluka ba information mpe basango ya mboka lelo na tambola ki pona kokutana na ba cadre ya Parico oyo ya Londres c'est-à-dire na kutani na ndeko Jean-Claude pe na kutani na ndeko na biso Ridi mpo totula bango mitula moko to bibale et surtout na makambo tali le 10 juin oyo bazobenga mokili mobimba ndeko Jean-Claude mbote na yo mbote papa libita esengo ya komona yo esengo mingi papa na yepa na yo merci totula yo bitula to yeba yo zali cadre mais to yeba fonction na yo na kati na Parico awa na Londres ozali ko jouer rôle nini mpe o se présenter na bité so komone suika Claude to ko monsieur ezali komona ngai Ishaba Kasonga na ali conseiller urbain ya Londres et puis na ali pe écrivain politique surtout na makambo etali Grand Lac. Merci bandeko boyoki azali motomone na kati na Parico conseiller na mosala etali média mosala o libitazo sala ye pasala kango na kati na a Parico oyo ya London. Merci mingi na koleka na ngambo epa ya jeune na biso. Bonjour ndeko Ridi. Thank you. Tolito yeba yo mosala nyosaka na kati na Parico. Youth resistance. Merci. Donc yazali jeunesse ya Parico bato yo bazo panda sango pour lobby mboka Congo soki tozui bosombi ta jeunesse tokotika na mboka ya Congo bango posima mboka yango bango baso batebi ikolo pona kolobela etumba oyo ndeko Jean-Claude Nzonga mbango epa na yo tolito yeba le 8 avril le kaki bobengisaki bandeko na mboka Bruxelles et cette fois-ci sous na mboka Bruxelles mbaelekeza ki manif mais cette fois-ci bolobi ba congolais nyonso ba résistant o bazo bunda pona likamotali mboka baya raison nini bobengi su bato raison nini mais sonore mbanda bengi bato po bato beli bazo kaka o 12e anniversaire baso non eza 12e anniversaire baso abi journée ya résistance mais kana ko mekana ko étaler moi ke eza nini au juste. D'abord le moment est crucial pour Namboka na biso. OK. Et que to bengi si bandeko nyonso tu ya résistance ba groupe de pression nyonso tu o bazali na diaspora baya na Bruxelles le 10 juin 2017 pona to sangana to yebana thème o ya soulèvement populaire elingi koloba nini quand est-ce que to za ba stratégie nyonso tu yango wana ndeko na ngai na mukolongo ya le 10 wana na tongo na yango tozali na réunion atelier de travail ya ba groupe nyonso tu ya pression ba koya pour to za stratégie o to kopesa batu na après-midi pona bazwa bayoka bien koni to kopesa bango ezali nini eloko nini diaspora ekoki ko apporter pour soulèvement et réussir. Le moment est crucial. Merci, le moment est crucial. Bandeko boyoki na tongo ya le 10 juin ba groupe de pression nyoso ba leader na bangomi ba lemisato ba ya ba kuta na parce que ba télé ya réflexion ko sala ba ko lube makambo ndenge na ndenge ba ko pesa ba outil ya combat ndenge to lubaka pambate. Le moment est crucial ndenge ndeko Kasonga lobi pour cette fois-ci to si ana batoyo ba bebisi biso penza mboka. Est-ce que après ça moi kope kozala moi loko ko mele kozala est-ce que nazoye baté est-ce que après-midi temps bato so bakoya après masolo moi loko kozala ko lier kozala effectivement de volanga yo moko yebi na ba couloir ya makambo etali politique esengaka mingi na couloir de place ba décision vraiment ya solo ebimaka makambo mususu ekokoloba na public te mususu ebimaka na nini donc moi kopo yali to kovanda to solola na ndenge ya bokoko na biso foto vanda to solola to yoka ndenge ni to komema mboka na biso na libération. OK, ndenge to komema mboka na biso na libération boyo ki oyo azali cadre ya Parico c'est-à-dire monsieur Claude Kasonga oyo peza azali conseiller na matière ya média mpe lisusu na makamutali communication na ozonga mbango pa ya Ridi na yoki bozali na molulu monene na Belgique le 10 juin. Alors appel ni yo ko sala na jeunesse pona mokolo ya le 10 juin ozoloba nini pona baninga na yo ya basi pe na mibali pona date ya le 10. All the youths in everywhere London, the whole of Europe on the 10th of the 6th 2017 is another big gathering. Please everybody turn up. It's going to be great. You know, you're going to learn dialogues, how to discuss how to move forward within our country. On the 8th of April it went very well. There was a lot of people there. The march was strong. We're standing strong. But we need to get together on this next one. The journey ain't started. We've got to climb to the top. So ladies and gentlemen, all the youths everywhere, please take that time and come
We got to get back our country. Thank you na banzi boyoki ndenge jeunesse na biso jeune na biso ya pariko alobi mwana mwasi mokolo kozanga te mokolo ya 10 kozanga te adresse ezali na auditorium et 5 13 sur la bosanité 45 47 adresse ezali mwa musika nanga ezali na rue Utonov na été sur prononciation babela mo Utonov Bruxelles 1090 et aux abonnés à carte à Bruxelles. Adresse ezali rue Utonov, Bruxelles 1090. Bande koba soto kuta na bongo na mboka Bruxelles molulu monene kozala kuna ndenge ndeko na biso alobi ndeko Claude alobi molulu monene na tongo et kozala atelier ya réflexion. Bato bako réfléchir 2 fois 3 fois pona nini d'abord soulèvement populaire ezwi ngonga. Pona nini tozali kotia matoi et pas bateau bazo kosa pepe na makamota idi. Alors cette fois-ci tozo kenda droit au bit mpoto ko sala mosala mais mosala to ko sala ondeni boye bate révolution na mokili nyonso ezaka préparer na bateau bazali banda mpe bateau bazana kat na mboka o tozo benga 5e colonne bazala na connexion yango makamoto ko solola mokolo ya le 10 juin yango wana yango tozo benga bandeko baso bozanga te boya ebele ndeko nyonso bazali na groupe de pression bozanga te boya ebele pote mokolo wana tosiyana na bapaya oyo bavai na kati na mboka na biso lelo ezali sous secrété bozomona makambo ezali koleka na Kasai central bozomona makambo eleki na ezoleka na Bakongo bozomona makambo ezoleka na Équateur na Kivu partout bapaya bavandeli mboka. Alors arme ya makasi etikali na biso ezali soulèvement populaire yo peuple congolais ozali mondoki ya liboso mpo tosikola mboka oyo bandeko tokutana bongo le 10 juin ingeta bantando balobi kamsusu exemple kaka mabe bandi balobi makeleka mais nyonso ezo signifie kaka likambo moko vérité. Merci makeleka vérité. Bato bayoki yango totangi yango biso pe tomoni na ba YouTube tomoni na ba réseaux sociaux na moi ba paramètre moi ebele le réponse nange kozala ba raison nanga paro ekozala na kotala na face oyo natali na liboso natali na sima natali na se natali na liboso ya mabe papa libita bakongole bato ba muta mabe ba voisin mususu balingi biso ole basenga ta mbongo ko pesa biso ata 2 millions ata 2 milliards ata 100 millions mais yoka bango okopesa biso 300 km ya politique ba cadeau ezala raté lokola ba cadeau d'anniversaire.